Mbote mbote na bandeko nyoso bozola ndabiso na tongo ya lelo nzamba pambola pe bandeko nyoso to sambeli na bango na buto partie 0 R tolo na se nzamba pambola yo esika nyoso zwami et na tongo ya lelo na lingi to partager quelque chose qui est vraiment important et n'oublie pas bimisa déjà papier na yo o koma ki liste ya batu o tozo sambela tozo bimisa bango na nzungu wa famille zala na liste na ona maboko pe na lobaki mutu nyoso sala veu pa nzambe yebisa nzambe na kosala nazo sala sacrifice na famille bima nazo bimisa famille o eza sacrifice nanga sacrifice ezo ki pete ezo dépendre na oyo yo lobi ko pesa nzambe na yo e kozala $1,000 e kozala $10,000 e kozala $20,000 ezo dépendre na moyen na yo sacrifice eza eloko a mutuya o mutwaza nango a pesi pona délivrance lobi na butu to lobaki que nzamba ebisi Gédéon azwa taureau il y a 7 ans or 7 c'est le chiffre de la perfection et donc azo bi sa izo penda toro yo ya munene ya motuya ya ngwana ndio ko pesa pona ko buka hotel o etonga bi na nda ko tata na yo et hotel wana fwe buka na et il faut ça la sacrifice na yo sacrifice na biso to ko sala ngo mukolo samedi déjà samedi na tongo o ko tinda sacrifice na yo to ko sambela pona yo tango tindi sacrifice na yo o tindelinga pe liste ya bato yo komi na papier wana soit to kangelinga papier ya liste o to sambeli na ngo photo tindelinga otindelinga déjà samedi na tongo tango zo sala sacrifice na otindelinga liste ya bato yo sambeli papier yo komi wana otikangiango photo tindelinga et o sali sacrifice na otindelinga pe liste wana comme ça mukolo samedi za mukolo to kosuki sa service na papier wana okomona ba témoignage tozana ba témoignage bele to ko tcha yango penza nyoso mukolo a samedi et okoyoka ya yo pe na zo ndima ka avant même to koma samedi nzamba ko pambola yo et vendredi alelo déjà zo préparer makambu nyoso ya malamu pona yo que mon dieu vous bénisse. Dans pendant quelques minutes, tu as versé mon commentaire chapitre 7, verset 7. Otanga kango, mingi souvent tu otanga kango. Et je veux qu'on puisse lire ensemble. La Bible nous dit ceci. Demandez et l'on vous donnera. Cherchez et vous trouverez. Frappez et l'on vous ouvrira. Car quiconque demande reçoit. Celui qui cherche trouve. Et l'on ouvre à celui qui frappe. La Bible nous dit, demandez et l'on vous donnera. Cherchez et vous trouverez. Et le réseau c'est Pédissan Ayangouan. Que c'est que la prière? Prière est un dialogue. Est un solo. Il y a mon Christ Nanzambe. Est un solo. Il y a papa Namouana. Na lo sambo nde to solo la Nanzambe. Et na lo sambo kakande to senga Nanzambe. Ce que mouto to zo senga, yemo kwa zo pe sa biso invitation. Alo bibo senga nga. Et alors, on a dit que les gens qui ont été en train de se faire, ils ont été en train de se faire. Ils ont été le problème avec les gens, c'est que les gens qui ont été en train de se faire, ils ont été en train de se faire. Les gens malades, ils ont été en train de se Jésus-Christ est en train de se faire. Dans la journée, ils ont été en train de se faire. Dans la journée, ils ont été en train de se traitement et de prière. Ils ont été en train de se faire. Ils ont été en train de se faire. Ceux qui ont été en train de se faire, problème ont été en train de se faire. Capable ont été en solution de se faire. Ceux qui ont été en train de se faire, miracle ont été en train de se faire. Ils ont été en solution de se Matthieu 7, Bible dit demandez et l'on vous donnera. Cherchez et vous trouverez. Frappez et l'on vous ouvrira. Tozo senga nzambe. Nanzela ya jeune prière. A pesa yo. Maman nangina ebisa yo. Que avant comme samedi. Avant comme dimanche. Ozo koutana miracle na yo. O alobi amene salama na vie na yo. Ndengo sengi nzambe. Yemoko lebi to senga. Ndenge yozo senga nzambe. O kinibi lei. Ozo senga nzambe. Soki nazana nzambe. Yesu Christ wa Nazareth wa kufa po na yo. A sekwi sa libala na yo. A sekwi sa sante na yo. Na tongo alelo ndengo zo bima. Nzamba mabaku malamu. A kuta nisaona libaku malamu. Na tongo alelo ndengo zo bima. Nzambo a changé kaba histoire abatu. A changé histoire non na tongo alelo. Ndengo zo kende musala. Ndengo zo kende kop. Ndengo zo kende koteka. Demanche yo zo sala lelo. Nzamba akompanye yo. Ba anja nzambe ba tambola na yo. Lobo kwa nzambe tambola na yo. Nzamba mabaku malamu akutana nayo ndenga kutana ki na Pierre na tongo o asali butu mobimba sue lokote akutana na l'homme de Galilée na tongo aibi se bwaka li soufile na lingina yebi sa na tongo alelo na kutanisio na l'homme de Galilée l'homme de 33 ans celui que moi j'appelle le bogard d'Israël Jésus-Christ de Nazareth il est capable yaka ke sika o simba kite wana o bandeli pe simbi na tindio lelo o monika ke siko bazua ki yote na musala
wana na tongo alelo songa bako zwa yo kaka sika o teka ke simba kite kendo bandela eko simba kaka o sala ke ndengo zo bimawa ozo kende siko na maloba Pierre a lobi j'ai pêché toute la nuit sans rien prendre mais sur ta parole je jeterai le filet atindi ngai na maloba na ena nangona mundoko nanga na yebisayo bandela kaka siko esuati omoni kaka sika baseka kio kaka sika wanande nzambe azo songi se sengo na yo walo bia mena bia salama na somo na mama moko wabima na kolela oso nga ne sengo na omo na papa moko wabima ki post vida azo songa na mbongo walo bia mena bia lata nzoto na vina ye ozo kuta na nafu mobali ya vina ona juna lelo lelo za juneno ya kuzwa zemi lelo za juneno ya kusimba miracle walo bia mena bia salama wape singa mena bia lata nzoto na vina ye na somo na nyiwe ya nzambe likolo na yo tongo alelo za tongo wa miracle na boi accident na vina yo na boi accident na ndaku na yo na boi accident likolo abana na yo makila ya Jésus Christ de Nazareth etambola na yo makila ya Jésus Christ de Nazareth limbisa ka masumu te mais pas ko limbisa masumu makila ya Jésus Christ de Nazareth za capable la repesa succès bibo bi le sang de Jésus Christ mieux que le sang d'Abel soki mutu abomi muninga ne mutu makila ya mutu wane zo sala pona mutu seke makila ya Jésus sala ka mieux ko le ka makila ya batu yo bomba mutu te parce que za na mutu moko kufa na Golgotha ya cela 2023 sur la croix aloba tout est accompli a pesa o makila na ye na sopi makila ya Yesu na mesa na ye siko tekaka na musala na yo na compte na yo ya banque oko yamba pela mbongo oko nzamba surprendre yo na bolamu nzamba surprendre yo na bolamu yo za malade o biki o za na problème o si solution yamba miracle na yo fungola maboko je veux prier pour toi na tongo na lingina libero yo kende musala mais je veux d'abord prier pour toi. Fungula maboko. Yaba sandara bayaka. Eka raba sandara bayaka. Ema yaka raba sande yababo shira baskanta. Père, je prie au nom puissant de Jésus. D'abord, il y a un maman à Zolandanga, pour un papa à Zolandanga. Il y a un mois à Mobali. Journée à l'éloise à la journée à miracle. Seigneur, tant que vous avez un peu de temps, vous avez un témoignage. Aloba ya solo na kutani na nzambe. Prophète aloba ki pe na moni miracle. Et si vous avez un sale examen, vous avez un malade zate. Prostate, vous avez un limo. Dialyse, vous avez un salaire chaque jour et s'il est là. Barre, vous avez un côté de guérison. Myome, kyste, cancer, appendicite, na limo ici, vous avez un autre. Na déclaré un miracle à Kamusa. Donc, vous avez un peu de temps, vous avez une surprise agréable. Vous avez un surprendre à vous. Journal le à la journée à ma pamboli. M'voulez à ma pamboli au nom de dans le nom puissant de Jésus que nous avons ainsi prié. Amen. Que Dieu vous bénisse. Tokutani, bisonos à partir il y a 12 heures juste pour la prière. Aux anas jeunes au fond, on a 12 heures. 12 heures na prière, puis na 20 heures, tous en direct. Tolobaki, tu aussi sa prière, na bisonos mon samedi. Le BDG est samedi. Bongi sa sacrifice na yo. À chaque fois, tu as là. Zulanga kaka liste wana omoni liste wana ko sala boye oko samedi na tongo oko zwa kaka liste wana okangeli ngango photo oko maki bakombo abato okangi photo otindeli nga liste wana et moi je vais prier pour ça toute la journée à samedi et samedi to rosa pena prière na tongo na 12h to 6 na 20h to 6 prière na biso ya 4 jours respecter prière et samedi na tongo okangi liste wana photo otindeli nga sala sacrifice na ya mutuya. Au cours de la sacrifice, il y a 10 000 dollars, il y a 100 000 dollars, il y a 1 000 dollars, il y a 100 dollars. Ils ont dépendre d'un moyen où ils ont. On m'a dit que le problème, au fond, c'est que le sacrifice, na pesi et simbité, na semé et simbité. Mais le col a gêné pendant 4 jours. Oyo. Na zo sala sacrifice. Na lingi lola efungwa. Na lingi na mona bikam. Oko mona makamzamba au sale. Tika nzambe a pambola. Ba pesi biso ba témoignage, tukutani na 12 heures. Que mon Dieu vous bénisse. Je vais pas traîner parce que c'est comme si bonjour. Bonjour, bonjour papa. Boni Kimia. Oh, le baki sou kombo nani? Kombo nangai frère Gilles. Frère Gilles. OK. Frère Gilles, nalingi un peu yebisa bana na nzambe ofungola bana na nzambe yo le baki na biso que koko na omuta pesa ko kindoki. Ezaki bongo? Oui, ezaki bongo koko nangai. Apesa o kindoki, mais apesa o kindoki yango ndenge nini? Bapesa ka yango ndenge nini? Kindoki yango bapesa ka yango ndenge nini? Koko apesa nga kindoki avant na botama. Oh, donc apesa nga kindoki déjà na katsa libumu. Oh, pandake mama zaki na zemi,
nazalaki déjà initié. Kobusa na te lobi na lobaki ke kindoki na ngai eyaki kobanda na âge ya 22 ans. Déjà na libumu nazalaki déjà initié, nazalaki na conscience te. Nazalaki na sorcellerie moko inconsciente. Oui. Mais na kokisi 22 ans nde koko ayelinga siko na bomoto. Nazu conscience a initié ngai do akoti singa na monde sorcellerie. Siko yo yo na koko na bino na monde sorcellerie. Bobande ko lia batute. Bobande ko bomate ndengo zolo ba. Siko yo kindo kina bino zaki ya nini? Bobande ko saila ngo nini? Bopombo na bino ka na butu apamba. Kindo kina biso ezala ki penza ya bomate. Ndenge na lobe lobi me kindo kina biso zaki ya ko bate la famille. Pona to bate la famille bien to bande ko botola ba mabala ya batu. To bande ko zo beto la batu. To bande ko zo ba chance batu. Ezaki na nzungu moko na niveau ya village. Ne to bande zo ba biloko wana nyoso to tsango na nzungu wana. To kende malembe. Oui. Olobi pona bo bate la bien bo bande ko zo ba étoile ba mabala na ba mabota. Oui. Ya batu bozozo yango. Donc eza esprit na bino wana eza na nzungu. Pweza la makasi, pwepesa bino makasi ya gobate la batu. Oui. Ifo bozo wali susu ba mabala ya batu angowana, oui. Ba mabota na bango na betuali na bango, popo bate la bango. Oui. Histoire yo, tina zolo banana pas na mutema. Paske, famye nyo kwami. Bande konanga batamboli trop, ba soufrir. Paso ba bande komona, ezaki ngande na zaki alabas na yango. Ezaki na esprit moko, ou tu bandai kotinda. Esprit wana tu bando bien ngo esprit ya contrôle. Tu bando bien le roi tour de contrôle. Ou yoza na Congo. Ou yoza na Afrique. Ou yoza na Poto. Dès que eloko mo ya bien lingé salamela yo. Tu kotinda esprit wana. Tu botoli. Elo mo lingé komelo ya malamu. Donc ce qui na landi bien appartient nzungu na bino wana ya famille. Oui. Bozoye bake na minute e loko bo elinge salama oui. Libale elinge salama oui. To mutu bo azuizemi oui. Esprit wana mutezo kende kozwa yango mutu mo elinga zo musala me nzungu ngwe zaki na mboka oui. Yo ana kishasa ozoye ba makambo ele kana nzungu ngwe ndenyini papa monda kindoki eza monda osaba jete na kozala na fandi awa na kishasa ndina za siko na kishasa boko kanisa na lali or ke na lali te na voyager. Seke bande kono ya basi yo bande pe ko kende la bango kuna na poto. Oui na bando kende le bango na comme voir même mobali na bango a butu. Tokotsa ba trouble na banda kuna bango a mabala. Dans monde sorcellerie za mondo yo. Te. En tout cas papa merci. Merci penza pour na délivrance. Tozonga na mo muki bande ko bino bozola nda bozoyo kande ko zolo balobi ke yekindo kineza ki ya ko bomate mais kindo kineza ki ya ko batela. Kaka ye mou mouta ou bate la, poazwa makasi ya ko bate la, azwi ba etoile ya bande kone ya basi, azwi mabota na bango, bazo bota te, bazo bala te, a komplike fami, poa bate la bango, a yibi ba etoile, siko bozo vivre poukwa. Ozo mona, kindoki oyo yaso, kindoki a bien izala rate, kindoki nyo sweza kindoki. Il y a des choses qui se passent dans nos familles, tozo ye ba te ba oteur na yango, eza babilo kwa boye. Baba les oyate, ma beauté oyate, lelo malade lobi malade. Alobi que esprit wana ezali ko surveiller. Bongo hein? Oui. Ata muto aza musika ezoye ba ke mwana bo abotami, oui. Mwana bo alinga zwa, mwana bo alinga sala boy. Esprit wana ya kont, ya tour de contrôle. Tour de contrôle. Ezo landa partout, ezo contrôler famille mobimba. Oui. Siko ba mabala wana bo bande ko zwa, ba mabota wana bo bande ko zwa. Nyose ba ndofana kana nzungu wana. Mabala. Misala. Ba classe étoile o promosse linge koya nyoso ezaki na kata nzungu wana ilomona lina baki sabande ko basi il faut bo faire attention na ba usage intime na bino mabala ya bande ko na biso tozo ngu ndenge nini ezaki mkolo moko na ebite sona kotanga kombo ande ko na ngana mwasi eh kotanga kombo te ye abeta gazona ngai. Nebisiye, yo loko beti gazona ngayi, vina yo, omona bola mute. E erer ni nasala, a itiliza bandi jenik na ye.
na place à protéger ngo bien ye akenda abwaka ngo na poubelle na katsa lupango na kenda na récupéra ka bande génique wana na kenda na ngo na monde na biso ndi place to complica ko bota na ye tilelo abota te vraiment vraiment bande ko to zoyoka ozo mona makambo eleka na monde a ténèbres ba mabota ba bande hygiénique ba sous-vêtements yo moni sous-vêtements e bungi otika ki ngo na douche e bungi après yo ko mona ngo soko e disparaître ndenge nini oyo ko mona ngo ndenge nini to ba ke ba saneli ngo après ba zongi selio ezana ba biloko e belo to négligeaka yango ezo détruire ba famille e ba biloko a boyesenga ka po esi la foka ka nzungu wana e bukana oui. Nzungu wana e ko panzana nzungu wana po e panzana koko na biso na mondi na ye ya bundoki asala sacrifice moko sacrifice wana nde sala ki ke akbanda ko contrôler famille mobimba ti ayotikela nga pouvoir nzungu wana tout ça même esprit moko na katsa batu umona ezaki na démon moko démon na tobenga ke démon ya résistance soto tindie na vie mutu attaque église ata pasteur atei ata pasteur alobi batu ba semé demona da so côté lio o koko semete pourquoi parce que na monde na biso to yebi na sima ya sacrifice via muteko changer na sima sacrifice via muteko pambolama na sima sacrifice via muteko fongama siko biso to koya to boke lio demo wana ya résistance ato yo ki mate y touche yo ato yo ki prophète nengo zabo toki demona da lo ko la fandi to permettre yo to sala sacrifice c'est que ndenge ko bino bo sala ka sacrifice pona nzungu na bino so ki pe muta sali sacrifice e ko panza nzungu wana to e ko bimise na nzungu wana lo ko la to yebi ke so muta sali sacrifice e bebi sa misala na biso ndeze loko yo to lingara kutute to linga kate muto ka posa yo sala sacrifice nazane secondaire mo eleki nazo kuta bisu kota de la même parce que c'est ça compliqué encore ayamba ki et nata ta la télévision a moni prophète azu prophétisé il parlait na benga prophète ça mon avait ni prophète a rodinya ka kuta manana na yi nazala ki na prophète mo ko vite man bakanga ki na na kongu banabishi do likolo yo a mouvement ya medicine a kena na ndore ko na mu banaita ba kongu papa ya lobi mon fils panda wa ko kochi na ndiro a lobi lo bana na ka lobi ti ya ti ya kwa ko na lobi ti ya ti a bi a ko na na lo bana na ti ya a lobi o limiza pe na na sa lo ni a bi ke papa nzambe na ba ni na a lo na na lo to a bi na na so lobi ti ya na na lobi ti a lobi lo bana kwa ko a bi ke na nzambe na na pa ko après ça lui a été na sukun mais moi na conduit donc ka na ko ko na ko ko mu ma ko ti na ri ko banke mais je vi ka na sokoli na pa ko ya ko mo ko na ko ko na ko ti yo Mbote vraiment mbote bandeko bozolanda nga esika kozwami vraiment nga abino pasteur Sandrine na epelo ko témoigner bola mwanzambe ya prophète Michel
bolamu ne vraiment on zamba zo sale la ya makasi on a moni ba témoignage ba de belé ba zo pesa ba tu ba biki na cœur dans malade vraiment mon tako bikate mais na moni ba tu ba biki na sida nzamba sale le bango bikamwa on a moni na misu donc vraiment na zala ki wana ko mona bolamu nzamba tandis que ngape na ki na problème vraiment oyo e ba ne ko le kata e belé donc na boti mona di bosse ko sala 5 ans e ou me li vraiment na zo rasu sous zemité na kangamara le sous tp na zo régler té mais na wande ko ya toujours na tota la ba témoignage ba bazo témoigner ba ba bota raté bazo bota na zo mona na misu na ngal bolamu za bazo salela bango ngape na zala ki toujours wana na ko ndima nyonso banda 5 ans wana vandi toujours wana na makolo toujours ya prophète Michel na zo mona bolamu za ngape na zala ki kaka wana mais ya ko sala mais jour moko na église ya ki na kilt papa mouchoir à moussakole, papa tu michel, pangosi moutopinae, atiki nicolas cher, ngape na boti kondi mawana, nazi papa mouchoir, wana bande kona salon loko la linge. Tant on a sa loko la linge bande kona mouta a regla kate ta e belé, nae kozong anandapu, nae komon an a regle. Nakamu na mou anzamba michel sale lingangolo. Tant on a regle, nde kona na bandi sou kaka moua wana. Ne konanga na yeko kangama na yeko koma na zemi. Lelo na yeko bota mwa na kombo dibi. Na grasa abola mapapo na zomu na batubabala kate ba fami ba reklama. Ba boya aba bulibale ko salamate ba sente na bango yo. Me ba oko bala yote. Mena ngolu anzama profeti Miche. Biso tu ba reklama ba boya libala na yeko bala vraiment religieti civil. Don na umu na temwanya se temele kebele nde konanga. Dobola mwanzambe oyo lelo na yoko koma pasteur pona grâce à ma prophète Michel prophète Michel dobola mu vraiment eza ebele yo pesiko za bolam oyo tangu nyoso zala nzamba osunga ope ya kusale lo ya mingi esiko za linde kolanga mbote ndeko Gilles mbote prophète boni ngola nzambe ok nzamba pambola yo bande konanga bozolanda biso pe bokolanda biso de partout toza awa nande kona biso kombo na ye Jules oyo azui délivrance na travail ya kindoki azui délivrance aza un grand sorcier oyo azui délivrance na nzela ya ndekona ye ya mwasi mama na biso Colette alobaki tolobaka kombo mais tolobaka kombo mboka te kombo na mama Colette aza na Londres et abenga kinga j'avais prié pour lui. Je priais pour lui, azaki na ba complications ya kobota abala abandena kobala te libale zo ya te na famille na bango muta bala kate. Inzamba yo sale grâce yende muta bali. Metango abali akote na ndako libala bazé miezo longwa. Tango bazé miezo longwa alota kaka ndoto que ye azo sangisa nzoto na mobali. Mais mobali yango amona kate. Banda za lake pana bango banda olota bandoto wana. Et puis soka loti ndoto au abimaka na mibali. Et puis pour Bala, c'était difficile, compliqué pour lui. Mais dans ma salle qui est grâce à Bali quand même, et à Benga qui n'a pas de problème, il y a ma bota. Et on a prié, on a fait des services, et l'autre bande aussi m'a dit. Donc, tout côté de la prophétie, tu es comme on a siko au cœur, et ça n'a pas de bloquer Bangonio sur la famille. Nde, nous avons dit que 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 Ozana ndeko na bino moko kombo na Jules azana kishasa bi aza ndeko na biso ya mobali aza 3e na biso ya famille nde ayeko lobana na yebise ke photo kutana na ye azana kishasa photo kutana na ye fona sola na ye tona soli na ye na bandi ko poser ba question nde ememi biso ti na délivrance et na ninga ki na na témoigner te poto zala ki na temps ya délivrance et awa siko ya koki ko témoigner na ye parce que délivrance est sili. Et dans l'ingui yozo landanga na mikolo 4 oyo profiter pe na témoignage. Il y a des secrets et ça na makambo alobi na biso tellement makasi oyo ngana yo tokoki ko bénéficier na yango. Tozana yi awa na présence na biso ndeko Gilles. Na ningi yo pesanga matoyi tozo tombola Satana te mais tozo zwa tozo yeba misala ya Satana wa salaka. Ndeko Gilles, boni kimia papa. OK. Yo ozwa bondo kiwana na age nini o zalaki ndenge nangu expliquer bana na nzambe ndenge nini nzwa ki misala wana ya mulili e bandaki yo ndenge nini vraiment histoire za mulai le sole za mulai yo muto yo okozo opportunité ya koyoka témoignage oyo ko sala blague na monde bondo kite
monda bondoki za mondi moko za réel pe existaka. Nasali plus ou moins 22 ans na monda sorcellerie. Donc 22 ans na monda kindoki. 22 ans na monda kindoki. Donc ekuma ki même prêt ba introniser na lokola grand maître na mondi na biso wana. Parce que na mondo na zalaki eza étape par étape. Eroyé boya mbayo lokwa mutu na yo kanan papa na ngai. Eza na étape par étape. Ko étape eza nini na monde na binone kindoki tout ça. Bon, étape eza tellement moment oyo bazo formé yo. Oui. Eza randenge yo za prophète. Oui. Oyambi frère moi quoi za païen. Mm. Eroyambi il faut bander na affermissement. Oui. Alongwe na affermissement. OK, au pessier baptême titi ezaba makambu yo sala ko ebya ngo bien. Ndenge moko pe na monde na biso. Er bazuyo ba pessio kindoki. Tango ye il faut bazwa esprit ya bomoto, motema ya bomoto, motema mawa. Ba longo liango. Ezala o ndeko na yo, o koko na yo, o papa na yo, o yaya na mwasi. So ba ebisi yo boma mawezate. Siko yo, yo obanda ki penda ko boma, ozwa nan kindoki yango ndegi, nanya pesa ki yo ango? Bon, ngayi, nabota mi na fami ba chef koutinye. Oui. Koko na biso, azala ki chef koutinye. Ok. Nde, ava kufa, loko la banda yo ko linganga mingi. Yango na profite na lobana yo, ozo yo kabiso, ozana bana, eza na koko moko a famia lingara mwana no makasi. Il faut faire attention. Mm. Koko moko boye bana baze bele. Meka mwana na yo, aye la ke ba bombo. Abinga kai mwasi na nga mobali na mwasi na ngai. Asombe la ke ba kai. Donc koko wana, bana nyoso bako ufanda na bandaku. Bako binga na bango na ekole. Me mwana na yo wana. Ako le lambonga minervalte. Ako bo mana bano ye moko abotsa bomi bangonsala mais moi nana yo il fallait ce sont des signes oyo il faut faire très très attention koko na biso abando linganga mingi avant ku faza ki na liloba mo banda ko ebisanga ke yo atana zate il faut banda ko surveiller libota mobimba yo ndengo za wana na famille mobimba kubanga mutute donc mutapesa yo kindoki za koko na oui donc mutapesa na kindoki eza koko na ngai azaki chef coutumier esa kufa donc bino bubande ko boma batu to bubande ko sala nini bon na famille na kindoki onga na zaki nango ezaki penza ya ko boma te ezaki juste ya ko botola mabala batu koteka betwala batu ko bloquer ba chance abatu mosa ko bala mais ça ko minanda ko libala to bande ko bloquer ndoki nyoso abomaka ndoki nyoso abomaka ko yo bande ko boma tende ngini ndoki nyoso po za landoki makasi fo abu mais yo lobi ko bande ko boma te mais yo ebisa kinga ko za na misala o sali na fami omoni awa to zo témoigner o comprendre il faut lo ba vérité parce que awa zo témoigner ndengo zo témoigner za pe ke zo biki sabande ko mususu moni mama Colette za ndeko na yo oui mama Colette za grande sœur na ngai baboti bino combien baboti biso au nombre de 7 7 2 garçons 5 filles c'est ko mari de nuit o bango ba mona ko abenga na mabale za ka izala ki nani bon mari de nuit wana na lingina arranger eloko mo papa outi koloba batu baza na conception ya mabe kindoki nyoso ezaka ya kuboma te ezana kindoki mususu bapesa kindoki po mona kama kila ya batu meza kindoki mususu alia yango po aboto la betwali ya batu exemple omona papa mabwe po a proteger fonction na ye omona ko mosale la mayela bana omona papa wana ana mbongo azana position ya bien
mena kati ya ndaku na yu omona zana bana kizengi. Kindoki na ngai ezaki ya kubumate. Paske koko na biso atikile nga kindoki ya bandai kubumate. Aibise kindoki na biso ezaki ya kubate la fami. Siku pona bate la fami bien. Isi nga ki nazwa bandeko na nga nyoso ya basi. Nako msabango basi na ngai ya butu. Don ngai nakoma ki mari de nui na bango. Paske bandeko na ngana banyo kwa mitro. Ba lukinga preske partout. Ba kena be eglise nyoso. Ezala na poto, ezala abati kolo mwona ngate. Paske kindoki na ngai e bata maki na se anzoto ya koko na biso. Don mouto akufa yo bata ma na se ya serke idai. Oui. Don na se ya serke ya no ya koko na biso. Ndi na bata mawana. Donc prophète mokote tikala omona. Prophète mokote, mokote, mokote. Bandeko, nanga ya basi batambola ki tro. D'ailleurs, pour information, tindeko nangana ya mwasi koleta bala. Eka msangai. Parce que na minute oto zolo ba, bandeko nanga ya basi mi bale. Ba ute ko ya ao na Congo. Batikala omona ngate mena zo kamwa. Ba moni yo te na ndengeni, ke ba lukiyo na banganga, epa ba pasteur to ndengeni. Ba lukinga epa ba pasteur, epa ba prophète nyon sa o bino boyebi. Ba tika lo mona ngate. Mena kamwe, erba ye epa prophète siya, nde ba yo mona ngayi. En tout cas, fami, papa oyo, azape ananzamba solo. Azapenza prophète siya solo. Parce que tu vas tamboli trop, tu vas tamboli trop, tu vas m'en angate. Ok. Zamba Pambola, frère Gilles, tu continues témoignage na biso. Bande ko balandi bino sobozo landa Zamba Pambola bino boyoki ezaki ndeko Gilles. Awa, afandi na bandal. Bandal nini? Nazana bandal sikin. Bandal sikin. Azana bandal sikin. Et Dieu m'avait parlé, tu zaki na mama Colette. Azana Londres précisément, yemo ropa ko loba bokoyoka, to continue ba témoignage. Yozo landanga to tche témoignage pour to exposer famité. Ya mon tozo loba ka ba prénom et tozo loba ba noté. Et juste pour na que famille za la délivrer. Et moi j'aime pas collecte ba to boye, ezana na permission na yemo ko loba ki fa témoigner nde dazo le ki ça. To tche juste pour na ko yeba mayele ya Satana, nini Satana salaka. Ba to bazo balate, makambo zo simbate. Izani loko ibatama Nzambe na nzela 4 jours aza capable ya kokangola. Que mon Dieu vous bénisse. Ukolanda